bafufu na bamiliki me nga Boketshu naza bozela nao nafungola bino bataliba mitema mabe. Mboka eza na occupation. Boketshu abundelaka mboka, bolingaki azonga Congo nde bamosusu balobaki bopesa marché. Marché yango ya bino, moto na bino ateki kuna, Félix leki ya mama Marthe. Bataliba oyo mpona Boketshu, eh? Oyo mpona Boketshu, bataliban oyo mpona Boketshu na osukola champagne oyo na Kongo ezala na 200 $. Bataliban, bataliban, omoi mama Tonga osukola champagne yango esili. Bataliban ya mibale yango oyo, eh? Po toyebisa bino, tobundaka mpona mboka na biso, mpona biso te, me tobundaka mpona bandeko baza kuna bazala bien. Po biso ya mama Tonga boye, Nzambe mwa sunga deja, eh? Mwa poso ezali, eh? Bataliba, Boketshu vive, Boketshu vive, Boketshu ayambo. Bataliba, bataliba, bataliba ya Boketshu e bokoto bokoto. Bataliba vive, Boketshu. Troisième bord, vive Boketshu e la chouchou de diaspora. Oyo eza petite sœur no mama Tonga e mpe Boketshu nasala mpo na yo vie tokayeba tension. Vive Boketshu! Wow! Bataliba, troisième bord, taliba tane na osuka wana makolo. Tala taliba, omoni, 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 nameli te. Oyo bino boye misato 600 $ na Congo, me mama Tonga somba elo te. Donc tobundelaka mpo na mboka, tobundelaka mpo na mutu te. Borespecte peuple congolais. Boswi, toswisi bino mitema, toswisi bino mitema. Ingeta peuple congolais, check.